Bozali baike baye bolingaka journaliste ya kolea Congo na Canal Congo Télévision bandeko batali balinga lokole ya Congo topesi mino mbote ngonge belemi topesa no basango olokota la lingala sango moko mwa lelo tofongoli yango na ngambo ya sommet ya SADC pendant ko yebisa minute lobilo zali ko ya bandeko ya SADC bakozala bongo na bokutani na ekolo Zambi pendant ko tala mambi matali bongo mune mwa ekolo Congo te mokati to la Engumba Lusaka n'ekolo Zambi ekozala na sommet mokomwa lobi tope le 23 mars 2024 likite ya Mbalakata mokomwa lobi mozali koya wapi bandeko ya communauté de développement de l'Afrique australe bakozala na bokutani ya Mbalakata po ya kotala mambi matali bongo monyele mwa ekolo Congo démocratique tope situation sécuritaire dans la région de la SADC po ya kosangisa bato banso bandima kopesa lisungi na ekolo Congo démocratique na etinda ya SADC mosala mona ya likita lile kusama mokomwa lobi mozali koya ekokamba mabongo na mokambi ekolo Zambi ndeko akainde ishilema moto moye bandeko ya SADC bapesa ye mosala mami matali bongo boyokani ya politiki mundele mboka pe makamo matali bongo bokengi bokutani boye bokosalama mokomwa lobi mozali koya na bokambami ya ndeko akainde ekozala mingi mpona kotala makambo mai mazali koleka na ekolo Congo démocratique mingi mpenza omoni mwa ekolo pe na nord ya Mozambique lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Kalaka mokambi ya Senko abeshole abeti lokole kotala likambo ya kote kotombola likambo ya etumbu ya liwa na baiba kosala mpeba makasi na ekolo Congo démocratique topo pendement tolanda bolewa sango ne lobili ya chitelse toyoka lokole episkopo ya Congo lokola eklesia katolika ya mokili mobimba ekoki kondima peine de mort te pamba te liloba ya nzambe ezali koboya yango na makasi nyonso yango wana titre ya mokanda bakomi mpona koboya yango ezali koboma moto te Exode 20:13. Awa baboyi peine de mort ezali te ke bazali kofungola nzela kopesa nzela koankourage bato batraitre baespion bazali kosala makambo ya kikulu na bongo ezali bongo te bazali pe kolela mokolo na mokolo mpona mbeba ina nyonso ya solo bazali korekonaitre ke makambo ya motindo wana ezali kosalema oyo bato bazali koteka mboka mpona intere na bango moko kasi solution ezali kaka ya koboma bango te liloba ya nzambe ezali kolakisa polele te montu ata asali mbeba ndenge nini akotikala kaka elili ekelamu ya elili ya nzambe na bondeko bakala baepiskopo bakundoli boniboni awa Kayen abomaki ndeko na ye Abel nzambe aprotejaki ye alobi muntu oyo akoboma Kayen atako abomi ndeko na ye akovange Kayen mbala nsambo pe na bondeko basika tomoni boniboni yezu azali kopesa muntu asali mabe chance ya kobongola motema na Jean 8:1-11 eloko eleki litomba na nzela ya kokamba ekolo ezali kosala te bato ya mutini wana bazwa lisusu okasion ya kosala makambo ya bongo te yango wana basali boko barekomandation balobi ya liboso na babatali guvernement basala te baboloko esalema na ndenge ke muntu akima pamba te baboloko esalema te muntu soki akoti azala na bakondisio malamu pe azala lisusu na ndenge te akozonga mpona koya kosala mabe na bandeko basusu totika sango na bandeko batali tokende kuna komi na Ngaliema mpona koyebisa minute na bokambemi ya mokambi ya birodage ya bakonseye komino mwana mboka Ferdinand Yangayai nde plenye ya invadasyon ya bamande ya bakonseye komino esalama kibuta komini ya Ngaliema Onesime Singani azaki kuna pisi bolewa sango toka lokole Allez,
Bazala ki na likita tope séance plénière ya validation ya ba mandat ya ba conseiller municipal na commune ya Ngaliema ona ekambamaki na mokambi ya bureau d'âge mwana mboka Ferdinand Yanga ya Ikore, ba conseiller communaux ya commune ya Ngaliema ba chami pona libela po ya kosala mosala ya commune ena kota lolenge commune ya Ngaliema ekoma na ba kokoso ebele ba conseiller municipaux bako sala manso po ya kolandela pasi tope mikakatano miyebana ya komini ena bazali konyoka mana yango mikolo miye ndakisa likambo ya kozanga nzela ya malonga kozanga mai mapetwa likambo etali bongo komibate ya malamu pe bongo na bongo bana mboka baye bachami na komini ena lokola ba conseiller municipaux bazali na mosala monene oyo baponelaki bango po ya kozongisa Ngaliema ndenge ezalaka na kala. Ya solo bana mboka mingi penza ya komini ya Ngaliema batombeli na bino mokwa koswa po na bokambami ya mibu mitano miye baponelaki bino na yango na bokambami ya mwana mboka Ferdinand Yanga Yayi. Lokole ya Congo, ndakisa ya Mbongwana. Toti kala sena sango ena bandiko batali etali bongo plenière ya ba conseiller communaux pona koyebisa minute sima ya bokutani boye bazala kina yango mokambi ya bureau d'âge Ferdinand Yanga Yayi Ikore pe mwana mboka Igue Malaka ya MLC bango babale babetaki lokole pona kotalisa ete toyoka lokole. Si me bokutani boye tope séance plénière ya validation ya ba mandat ya ba conseiller municipaux ya commune ya Ngaliema bandeko batali bosengeki koyeba te bana mboka ba ibabale mokambi ya bureau d'âge mwana mboka Ferdinand Yanga Yayi Ikore pe mwana mboka wazali bongo conseiller communal Igue Malaka ya MLC bango babale batondolaki pona kotalisa ete. Nasango etali bongo mai mapeto abandeko batali bosengeki koyeba te molongo mobimba bakunde mokomwa lelo mokolo ya koloba mai mapeto atalatina bapandi sango ya Journal TV okole ya Congo mameki komanya tina mokolo yango tolanda bule bwasango toka lokole. Olongo mobimba bazali kokunda moko mwa lelo moko makolobela mai mapetwa kasi talaka te kota lenge kani lelo pasi ya mai ekoma bisika biyike ezala esika eye bazalaka na pasi ya mai te lelo bakoma kozunyokwama po ya kolikambo etali bongo mai mapetwa mai ezali bomoi mai soki ezangi bato bakosala boni mikolo miye ya mulunge makasi bato ya mayele basengi na bana mboka komela mai ebele kosukola tango nyiso
Nzokande bena ngambo ya bandeko ya regi de zo ba pesaka mai mapeto atango isote mai ekoki kosala mikomi bale pe misatu ezali kobima te kasi kotalenge molunge ezali mikolo miyebana mboka bakosala boni epai esusu bato ya mayele batalisi te milunge ya mikolo miyebongi kosukola mingi mpona kokima likambo etali bongo kotoka mingi mpe bambuma ya ndenge na ndenge ezali konyokola bato banzoto. Ya solo tolike te kotala mama likambo ya mobu moyezalaki mai mpona kimia ekotinda mpenza bakambi ya regi de zo mpona kosala maso kotinda mai mapeto ya mikolo miso mpe mai ma malonga eye ekoki kobelisa bana mboka na ntina ete kimia ya solo eyebana koyinga na ekolo Congo Démocratique lolenge teme eye ya mobu moye lobi lo pour la paix lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Boko bani nguma mokonzi kisha saba pesa ki makansi mabango pa na kokundi wa mkolo ya kolobe la mai mapetu wa bazaki ni lobe ya Dorcas Vanito yoka lukodi. Sanza ya misato moko mwatuku mibale na mibale ya mobu na mobu molongo mba bazali kokundi wa mkolo ya kolobe la mai mapetu wa talatina. Bapandi sango ya juna televizio yokole ya Congo batika ki mokolo yango koleka lekola mai na mokongo ali batate bakita ki moko mwa lelo banzela mingi na komini ya Gombe mpona kosoma bana mboka lolenge kani bazwaka mai ya regi de zo tope mai mapetwa yoka na motu na mona ndenge bana mboka batalisaki pwakoso eye ezali koyingela mikolo miyene ngumba mokonzi Kinshasa na mambi matali bongo mai mapetwa yoka lokole. Vraiment, ni tibisu na na ipen, kasi na vandi, mai vraiment e pa na bisu e bi marati. Toza na mai na gati andaku, doge na kati ya sal, mai eza, ya sal debe mai, do ba pompe eza. Me po ako bi mai e bi marati, to gomo ki no luka mai na ba foraj, to gomo nga e kapona luka mai, to uzo ba bido, to tambo la nango na mai, donc to usufri fo pa na mama mai. Mai vraiment to mo na gati. To gobe tata en mwa mo bi mama e bi maralangoti. Bosoe bango bango se le dopo la mai na invite soki bango ba ben nani ba tiango bi man direct na na regi des autres tina ndango na bango bi mara po na bango mo chebiso bi mara na ngonde te na ebi ata na ba limete ba place to vanda donc to za vraiment problème mai na iba rate soki za la ranini yango mais to za na fe ve kongwe za pene na biso na Kinshasa mais mai bi mara na ngote premièrement pour la mama mai na wolo bati to se le bon journée oyo pour na ngai etant que congolais mai vraiment e bi mara na ba d'abord normalement au singulier t'as pas difficulté mais bien que besoin c'est le point romain tout le monde a envie de faire régie des eaux mais ils bima comme si les lignes n'ont été il y en a pas comme une soubassangi mais il y a pas la création monsieur sur mais exactement mais en même temps besoin célébrer journée à mai en gros bonjour et battre vraiment journée en gros parce que Congo il y en a pas création monsieur c'est pas parti monsieur sur mais pas difficulté mais mais tu éviter façon toujours célébrer journée en gros pour la mai mais la éviter pour la grande goloba mais vraiment et bima comme tel tenez à la ca pour avoir parti sous ba pena na maite le message n'a pas lancé tant que congolais chef de l'état soit venu à du disposition bien pour notre temps dans le mai parce que peuple a souffert pour la mai difficulté mai ça makasi ça pour moi makasi makasi collé à côté de ta boîte ba kiti tout autour il y a pays ba vérifier tout autour ba quartier ba commune ba au moins que non il y a ba parti sous ba difficulté mai ça des fois tu ba moyen mo ils sont disponibles pour que nous surtout à ça les fois bénéficier pour la mai. Ya solo toliki ete mai mapeto mikomi zali koya bakosala manso mpona kotisala ete bana mboka bazwa mpenza mai mikolo miso po ete pamba te mai ezali bomoi lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Boko bana mboka awa ningumba mokonzi Kinshasa bazali konyoka na likambo etali mai mapeto mpona kozwa mai mpona mikolo miye mai ezali kobima te tolanda na bilili biye industriel bazali ko lela mai na miso na mai matali mai ya petwa bazali mibumi bale babika kaka na mai ya forage na boetango kamera na biso ekomaki na carte mai yoka bavandi ndeko babetaki lokole mpona koloba poyi bazali ko lela solution tout bavatala mai tout bavata mosike mosike boye pasi makasi okona nsima bete awa oyo eza mwi mai soki ekangami mpe kuri ete mai ekimba na moko kotosala nde nini on va dire que la différence de ce que ça m'a rendu. Ah, tu vas en mourir en maille. On va en maille, casse. Depuis deux ans, c'est exacté. Maille, tu vas en maille.
Matonge ezali moko ya ba quartier na komini ya Kalamu talaka moko mwa lelo sima ya mbula yewiti ko beta mayi matondaki na quartier Matonge tolanda na yango ne bilili biye Olivier Longwango azaki kuna pesepso bule watan mbula yewiti ko beta moko mwa lelo esali penza makamu na yango tolobi bo epambate na komini ya Kalamu mayi matondi meke tala bilili oyo Kota la likambo etali mai ya mbula kotonda na nzela toliki ete likansili ye ministre ataka mambi ya infrastructure azwaki ya kosenga bisalo bya ndenge na ndenge libanda ya mboka na tina kopeto ya bisika biye bizwami penza mai mandenge na ndenge pona koboya ete soki mbule beti mai matonda na nzela bana mboka bazanga nzela ya koleka bakochango penza ya misala pe mai likambo kotonda mai ekosila penza libela lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana talaka suka basango tolengi na kipona bino moko mwa lelo ka soki bozo biso malambi pa wapi bozwami bobo kama boka ya mbe epaya bino nzinga Olive Ngongo pe Fabrice Ngudi na komo la bango basantu mebino bolani malamu ya manaka ya Canal Congo television petit kama malamu